Batata ba mama bilenge mbote bisika nyonso tu bozwi chance ya kozwa biso lisusu na émission na biso Splendeur. Splendeur eza émission nde kaka na mesana koyebisa bino tolandaka ba artiste ba musicien précisément bisika bazwami na bandako na bango bisika barepetaka mpona koyeba évolution ya miziki na bango mpona koyeba état de santé na bango ndenge ezali. Lelo nayambeli bino mutu monene pamba te mindule oyo azobeta etambwisi kombo ya Congo, bendele ya Congo epepi na bamboka ebele mpona mindule na ye. Ezali bongo Jean Goubal Kalala. Jean Goubal Kalala azali chanteur compositeur, azali guitariste, un maestro. Lelo tozwi likanisi ya koluka ye tina ndako poto e bandenge nini santé na ye ezali bansango ya mindule na ye ezokende ndenge nini pamba te botuni biso mituna ebele. Jean Goubal ozoyambela biso bato ebele, mais Jean Goubal grand artiste ya mboka oyo ti lelo tozoyeba sango na ye te, tozoyeba te ndenge nini azoevolue. Kasi lelo nazozwela bino ye tokotuna ye mituna nyonso tu oyo boluki boyeba pe bolukaka boyeba na ntina na ye. To Jean Goubal azokontinue kaka kobeta miziki to pe atiki miziki akoti na ye na mode na scène politique tokoyeba yango lelo. Mais kasi baabone na biso nyonso ba téléspectateurs nyonso oyo bomesana kozwa biso na Okrarik TV, restez branchés pe ba oyo nanu basabone te bosabone massivement po surprise eza kaka Jean Goubal te, ba surprise eza ebele. Kasi lelo tobanda na Jean Goubal, restez branchés sur Okrarik TV, la chaîne de l'excellence. Merci, à tout à l'heure. Batata ba mama bilenge balandi émission Splendeur bisika nyonso bozwami mbote na bino ndenge kaka nayebisaki bino na annonce naosala tout bademande na bino na répondre yango na boluki Jean Goubal. Solo lelo vraiment naluki ye mpe andimi tozwa ye po tosolola masolo apesa biso biyano ya mituna oyo botunaki ngai pamba te kokoma sikasikoyo na nzela ya bilili ozozwa yango. Artiste Papa Jean Goubal, bonjour. Bonjour Ndeko. Bonne santé. Santé madame. Santé ya nzoto kolongoni. Nzoto kolongoni na ngolu ya nkulu. Na ngolu ya nkulu bongo santé ya ndule muziki boni isika. Kitoko mpe. Kitoko pe koleka vraiment lolenge. Ekoleka malamu. Lobi nazalaki na concert moko privé kobeta kofete 70 ans ya kulutu na ngai Raymond Chibala. Na bandeli soko bani bon anniversaire bokulaka esikoza mukulumpa bokulaka ekomi biso kuna ni patere ye Raymond Chibala za bokulaka na ngai na epa na ngai baluba mukulumpa. Encore une fois bon anniversaire kolo pambola aweja kubeni. Merci. Tina boye na biso awa ezali ke totungisami mingi bayebisi biso boni Jean Goubal azomonana te toyebi te ndenge nini tomona ye lisusu na scène bandule ne ekomi kaka bandule privé moto songolo pakala abengisi ye ndenge kaka uti koloba wana anniversaire moko privé. Mais ndenge ezalaki vraiment ke te Jean Goubal publicité ya concert esika tel toyebi ke tokoya komona ye na scène ezozala vraiment te. Mituna wana etonemi biso mingi tobi te tozoluka ye moko apesa biso biyano ya mituna wana ntina ya boyei na biso vraiment mingi ezali wana toyebi te Jean Goubal miziki azosala yango lisusu mingi te to akomi kosala mingi politiki atiki miziki tozoyeba te toyebi te eyano na yo ezali nini na motuna wana. Bato wana bakotunaka mpe bongo bayaka baconcert yango te
bayaka te donc nga asala baconcert na ngai bango bayaka te mpo bakoma wana yo baconcert cher bayebi te ke musique de luxe mpe ezali nga abetaka musique ya milamba te ke olangbe masanga okoma okilingana na mabina na loketo te nga abetaka musique mpona mayele alo musique mpona mayele po bofuta yango mpe motuya ya mayele te yango wana kasi bon tolongba na wana covid mpe euti olikawe covid 19 oyo etiki biso na pochivide 20 c'est-à-dire que covid bapesa komo 19 mais 2020 yango etiki biso pochivide ngola ba covid covid 19 etiki biso na pochivide tozotala na baninga comment torelancer tobandela baprestation ata une fois par mois mpo ngai biloko par semaine wana namona yango ekomaka coutume ekomaka ekomi habitude ekomi moniato po artiste fa arondaka art artiste atourne disque te artiste apesaka akommunikaka eteni ya ame na ye alors so ekomi chaque samedi ekomi lokola bokomisi moto tourne disque ndeko moko na reine roi David na mboka ya mikili motema ya mama Dina alobaki botunela biso Jean Goubal mpona nini promotion ya album na ye oyo euti kobima norme ekeseni makasi na bomba na atomique ndire norme mpenza okolandelaka promotion nango vraiment te ezali mpo norme moto alansaki album nsima mwa mikolo atikaki biso yango esalaki ka bese ya promotion ya album esalami nga naza musicien yo moko oyebi musike na kisasa ndenge eza mpata ya kebakeba epuis covid pa ye kokota edire nga nazwi mpena mpata ekoki te mpona kosala promotion ya norme de toutes les façons banzembo nayemi na norme na banzembo moko elekaka te nga yemba banzembo te mpo eleka nakobandela na nga promotion nango à tout moment kasi ekozwa mwa mikolo ebele na sortie officielle ndenge esalamaki na promotion ekosala eloko te eza banzembo oyo balobaka eza intemporel tokobandela promotion ya salisa awa lelo tokobandela promotion ya bwani awapi lelo sa eloko te abangani te eza banzembo moko ezaka intemporel à tout moment tokobandela promotion ya bayibi nga bomwana lelo moto mosusu akanisaki o nzembo moko ebimia nzoka torelance kaka mpe kotuna yo motuna tozonga mwa nsima moke na bombe anatomique motunana mpe etunamaki mpo na nini bombe anatomique mpo paster charlie alobi ye ayebi nde bombe atomique mais Jean Goubal kobimisa bombe anatomique etambwisaki ye makanisi mwa moke yango nayebi ke banzembo na ngai ezalaka mingimingi mpona kobimisa makanisi d'ailleurs kutu ide ya bombe anatomique euta na ndoko na ye jeff bomolo nkomi susu tovandi baza oyebisanga vie o wana namoni wana momi te vie wana bombe vie ngatali ebutinga bimetala omongo tokabelanga la bombe oyo omoni wana c'est-à-dire anatomie na ye nde omoni lokwa bombe c'est-à-dire wana aza bombe anatomique nde nzembo ekenda bongo nakomela bombe anatomique c'est-à-dire canon na mpondo yoka te baba peti wana aza canon canon mpe eza aleki ya bombe kaka alolenge ya kisasa nde baba momi wana aza canon mais canon ya aleki ya bombe soki canon eleki akomi bombe eza bombe anatomique eza bafigure eza bafigure opesi figure ya langage opesa en forme moko boye mpona osala exagération hyperbole ndenge nani mpaka na ngai nani René Descartes ande olobakala hyperbolique bombe anatomique motuna etunamaki epai ya ndeko divin kibembe
ye azali écrivain alobi tonelanga Jean Goubali mpona nini ye ayembaka te nde tomonaka bato mosusu bayembaka Bado Martins bato mosusu ndenge bayembaka Ada Bombole to bayembaka Abe Dashu kasi akoyemba kaka banzembo na ye lokwa Masese akoyemba banzembo na ye lokwa Batoli donc koyemba moto boye epa na ye elobeyaka ye eloko moko te nayembaka na ngai mpe ya bato nabwaka papa sheri yo nabokise bompema wana eza libanga eza koyemba ye nzembo mobimba te me mpo nayembela yo fo nayeba yo mpo nayembela yo fo nayeba yo na okoselo makambo te nzembo eza eloko moko etikalaka na biso toyebaka te bon c'est-à-dire bato baa na conscience ya éternité de l'art te conscience de éternité te immortalité de l'art po éternité ezalaka ya nkolo biso tokokota na eteni ya éternité po ezala na droite éternité de l'art ekei penepene na immortalité de l'âme immortalité de l'âme l'art étant mosala âme ekokenda na immortalité wana c'est-à-dire se contenait à trouver l'intérêt matériel dans une œuvre intemporelle. Par exemple, Bodongi ou Makanisi à Congo. Il y a un monde qui comme mabanga ponini, batobana posa que se retrouver. C'est-à-dire n'a gagné moi likonda pe à kokonda. Il y a un monde qui a sens. Les chansons sont devenues le quoi mesa wenze. Mabanga est comme le quoi marchandise. Bato bako tekaka mabanga o batandi likolo ya nzembo. Yango nzembo za una valeur ya bonzembo te. Une valeur intrinsèque d'une œuvre qui traverse le temps. Nzembo est comme mesa. Marchandise est comme mabanga. Tala, liboso kuna tokokenda bakoko ya bakoko na biso baotuna muto yo azaka période moko na bakoko bari na biso wana ndeni bando yokete ler bando yoka pele nzembo regada de Mputu regada de Paris rikiki de Miguel rikiki siko bana pele bana ya ler wana batuna bobano benga biloko musique na muto pe anoyemba bayibinga bomwana po bayibinga bomwana ezalaka tiler wana ezalaka kaka me barikiki de Paris na rokoko de Mputu esila ekoma soni omoni période moko tokomi biso na collège Albert Premier toyaki so osombi chemise ya sika osokoli yango osoko ye na chemise ya sika na classe bana bandu bamasa nobela baloba te yango alanse lichi mais lelo ekoma olaki chemise obimisi timbre nango wana libanda olakisa bato ke na uto somba lichi ela mwa moke na loba yango bamusicien mpe mo bayendaki villageois wana dans le cerveau du Congolais imbécilisation collective oyo professeur Kamana alobaka le musicien a imbécilisé le peuple congolais acculturation wana baza tala le combat tika émission na kenda nango pe bon le combat aujourd'hui de l'assaillant c'est de faire voir nani victime na yeka oser eloko te na kati na yo oser eloko te okoki na yokaki discours à Sarkozy l'Afrique n'a pas fait partie de l'histoire nando kanisa Sarkozy à mayele. Mais c'est quelqu'un d'assez limité na mayele dongi. Alors Batouwa n'a pas coloniser biso yo moko des autres dongi parce que le discours de Sarkozy a tiré un philosophe on a Hegel. Wilhelm Hegel. Le professeur nanga Okolo a contredit moi mingi Okolo.
à contredire, c'est-à-dire que la za dongi. Mais parmi les philosophes féminins, mais il n'y a pas de dongi. Après, si l'Afrique n'a pas fait partie de l'histoire. Mais Bango a dit que Cheikh Anta Diop a dit que l'Afrique est le berceau de l'humanité. Bongo, et si bébé a humanité, berceau dans l'Afrique. C'est-à-dire, mets-toi bébé. Berceau, c'est mets-toi bébé. Ce qui mets-toi bébé, c'est l'Afrique. Histoire de Bandi. Et Bandi n'a pas bébé pour l'humanité. C'est-à-dire que Dongi a makanisi chef wana Sarkozy Dongi makanisi Dongi. C'est-à-dire que biso ba musicien toza ko defa Dongi a makanisi to c'est la ba griffe pour na kumisa ba kasa moto mazatomo to te ka biso te et pas na biso le kwa malonga ezate. La guerre, il y a changement de mentalité et ko banana le culturel y a chef de l'état que sa culture, à niveau il y a vice-primature. Le ministre de la Culture faut un vice-premier ministre. Parce que culture n'est âme d'un peuple. La culture, c'est l'âme d'un peuple. Alors, quand vous parlez de changement de mentalité, on va travailler dans l'âme de l'être vivant, dans l'âme de l'homme. Et on a bâti une campagne, une phrase de campagne, investir dans l'humain. Faire de l'homme congolais un être humain. Et que vous avez des musiciens, des musiciens qui dongi trop. Le chef de l'État a dit mais bino ba musicien ndeni bozaboué bozate le quoi Bob Marley, bozate le quoi Fablundi. Nicolas ba mabanga justement ko yembaka des individus. Na kena yo na ko naviguer non émission. Moto a tuni boni jangu bala yembaka batute. Nkolo na yembi esoki deux fois pamba. Parce que déjà maloba ko yembela na nkolo na o trouver te. Webi que monoko ya moto ko koloba bonene ya nzambe te. Yango wana babi na Bible, les vrais adorateurs adoreront en vérité et en esprit. Paul Bakisi par des soupirs inexprimables. La bouche de l'homme tellement est à dongi. Et ko yemba bonene ya nkolo te. Mais yo nani na yebi bien te na yembela yo ata ina mpata na ye mpata na yo ko somba âme na ngai te. La chanson c'est une partie de l'âme. Mpata yo somba âme te mpata na somba na ngoma pa na lei si musuni suka mampa bisika bikauka suka mampa ezaina bisika bikauka kasi jangu bali koyoka yo koloba boye lingi kolakisa ke mayele na wana oyo ozosalela ozopesa ba message wana na muziki ebongi o placer yango na politiki muziki na yo wana baleki ba ko yana sima ba meka mpe kosala muziki wana bazwaka conseil bwanya epai na yo kasi yo loko ete ozala source ya ba musicien wana na politique pour chef de l'État ndenga zali wana bité culture rango ministre rango to pesa na Jean Gobal. La culture, l'art contient la politique. Politique a dongi eloko moke. Et puis ba venturier ba simbi politique ba lingi te ba to ba beta masolo ya politique. Tabule période moko nkondo tabule ya lobaki ba jeune to kota na politique. Parce que botikali politique bato yo a commencé à ngolo quoi eloko e politique baza ba politicien te ce sont des coopérants ba que na beta cop na politique. Comment voulez-vous que tous ana ba kondio baza ba commerçant ce mo konzaza commerçant c'est que politique est eloko na ite or mi konzie belé to du awa baza ba commerçant c'est-à-dire et si quand nous avons fait un paco, il y a le quoi, il y a un commerçant à foutre à son paco. Yango na tokoloba ke o Congo est un pays pauvre. Indien soka yé lundi, jeudi a commis riche. Libanais yé lundi, mercredi a commis riche. Juif ku devant na yo, bango ba yebi yi konda ndenge sam. Mboka ngo Congo. Et puis sa richesse kana ba paye. Pour ni, pour ba coopérer ya politique. Normalement faut to benga na ba politicien ebele.
to bengana ba politicien ebele o baza ba homme d'affaires na politique pour ba komisi biso les hommes d'enfer. Nous sommes devenus un peuple d'enfer à cause des politiciens d'affaires. Kasi Jean Goubal na moni on dirait que mosika makasi tozonga nano na musique. Est-ce que au monde capé baleki o bakoya na sima leki moko valablement soki yo lelo ozate to otiki minduki akozwa nzela na yo to leki moko boye ou à défendre valablement musique congolaise libanda to pe awa les autres c'est la terre que na la terre bazai belé neti nani tenga otanga ba kombo terre nokite na otanga nyoso te so na tanga nyoso te o bakozanga wana ba okanza yake na négliger bango po toyokaka mpe baleki ebele yango balobaka soki obandi kotanga musicien te Jean Goubal bango batangaka le yo mpe yo moko Jean Goubal koba te leki oyo abetaka miziki malamu batalent eza ebele na Congo. Fali Ferre, Héritier, Fabregas, Ibrator, na oya okale so na kale bamsu bakanzake na mona bango te na négliger bango na négliger elo te na yebi Congo eza terre, il y a richesse ebele, il y a beaucoup de richesse ndenge eza na beaucoup de talent. Et on a justement il faut tout exploiter la richesse comme il faut tout exploiter la richesse oui, tu exploites le cuivre, le diamant, tu exploites un peu bien terre. Tu exploites un peu la richesse aux l'échec. C'est-à-dire ma banga, banini. Richesse au pénètre, il y a yambo. Aux l'homme, tu exploites un peu. Mais tout comme l'exploitation de l'homme, c'est-à-dire que l'homme s'organise dans ce qu'il fait. Au sali planification, au sali stratégie. Au moins, on a des diamants, on a occupé à monter. Tu as mayele à Ruteka. Tu as mayele belé à Ruteka na mboka. Et tu as un organisateur, un stratège, quelqu'un qui sait vendre le Congolais, qui sait vendre la matière grise du Congolais. Parce que la matière grise, c'est la Libanda. Au Kenya, na Suisse, il y a un cardiologue à Congolais. Si vous êtes au Congo, pas payer $2000, vous avez belé. Alors que les politiciens n'ont 0 francs dans la poche. Vous avez milliardaires. Les éminences en termes de matière grise, vous avez utilisé en côté. Quelle est la production politique d'Abisso? Exact. Quelle est la production politique au Togo? Le Congo a amené cette production politique dans le monde. Exact. Mais nous avons des productions intellectuelles au Togo qui ont canalisé le professeur Théophile Mbemba. Une éminence grise. Là, on distrait rien de politicien. Dans le livre, c'est la plante, les racines qui nourrissent. Il faut utiliser le quoi industrie. Parce que Azaïe Moko Maza n'a pas les industriels. C'est quoi Azaïe Moko te basé belé? Nayo pe na kati lo. Ngate, ngago utianga kuna ndeni. Yo pe ba musicien congolais ba ko utiliser le quoi industrie ya musique. Que ce qui est là. Wana zelo ke na ulubango côté bosola. Ngaso na zawa na kogoyo kangote pour ezalo quoi lolendo ekoti. Mais Jean Goubal to ba musicien belé ba ko lobake. Nde to mona kana ba interprétation banzembo Jean Goubal to ko interpréter ngote ki makasi. Ki makasi Jean Goubal musique na eboebo. Yo moko wale za fen. Yo moko en tant que mobeti musique wana lo baranini. Wale za dikor. Babi que musique no ile ki ba virgule ba rond-point ba carrefour et belé. Bon. Une chose est vraie. Ezana bato baibi harmonie. Mimi barrangeur na biso. Je les salue tous. Bango ba harmonie. Alors si qu'on navigue sur une musique harmonie comme moi, il y a go mata.
les problèmes, il y a des musiciens, il y a des chanteurs na biso. Et on a le bac, normalement, tout musicien doit être capable de jouer na piano. À ta chanteur, il faut être capable de remettre moi mon piano ou alors guitare. Parce que l'aspect, il y a harmonie, bah comprenant na bah instrument, il y a harmonie. Les le quoi piano, instrument de prédilection, il y a harmonie à piano. Et puis guitare. Et c'est qu'on ça bah corps, on ça bah progression, il y a bah corps. Et puis on comprendre évolution, il y a bah note. Na kata ba wana ya winda. Biso to ko na ki aki ki aki ba musicien na biso ba koli na wana ba chanteur. Ba ça un peu fort ya lukati. So ko yebsi ba on va bien yepe ko lo baka ko lo ba to yo ka pe ki danza ngo ya yete. Nazo ba pona na za danzete. Nazo baka pona kanda ya qui aveugle ya bino bozo mona teke ba place bozo ke ne beta ba yanke ba mona bino bo beta kanze moko voilà côté rumba rumba lingo ba teke boza kana shema ya monika moko rumba ngo beto kumisa ka rumba ya biso so to kena ba province lukana province beta rumba parce que musique na biso kutena ba province na biso soto kena ba province na biso luka na province moko oyo beta musique na ngwe beta rumba rumba ekoza nzimbu moko na ba province okokuta eloko moko eza lokwa rumba mais ba musique neti ba luba ebani mutwashi ba Congo ebani ba Équateur ba critique tingi katanga kuna toyebi babraka mchura bani rumbeza le mususu nzemu moko kaneti babunda babeti nzemu moko ke eringaji mamdako zemadi abdako zemadi mamdako da eke ne lokwa rumba moko mais uka la bantu me gangul eza 5 car noko neti pepe dedi bidi do bamba juri bamba juri kapiere roko pap 5 car le quoi la bantu me gangul un volume comme eza papa bunda 5 car za rumba soute woni ba ton complexe composé toki na kuna te po eya winda okene koma na ba village na biso ba beta ba 5 car biso to vandeli ngai Robert toloba te po ye kasi bongo koyoka mopepe oyo ekomi lelo bakupe décalé ba afrobeat kasi liloba Yesu Kristo yango wana soki bapesi yo ozala na talent la parabole des talents soki bapesi yo talent oke kokunda yango bakobotola yo yango lelo bakobotola Congo hégémonie nini ya musique tofandisaki hégémonie mpo nini tozali na bato lokwa bakale Jeff des musiciens intelligents batabulei bafranco kutu ngai nomona franco lokwa génie bato wana basala hégémonie ya musique parce qu'il y avait du cerveau dans la musique omoni machine akauka ya Mary Jo yango baobeta na Afrique mobimba biso bakolo machine akauka tellement inspiration eza dongi tokoma okenda kokopie kuna na baivoirien oyo mayele évoluaka rarement na balangue na biso maternelle c'est-à-dire nous n'évoluons pas avec l'intelligence na minoko mboka et c'est ce qui fait que nous n'avons pas la possession de la science. Pour te posséder science, il faut te réfléchir dans minoko mboka na biso parce que nous avons la force du langage na minoko mboka na biso. Mais au lieu de ne bouka science to zong sa na villa to kabwana villa pour to que na ulanda science na français na anglais mon ba chinois qui danse zo japonais pour ba ke bouka science ba yena mona ki chinois
Japonais babuki science bayena on a ki japonais biso bakolo science bafa kwa mo bobaya babaga biso science badia nango bakomisa on a français biso te komo tala ekeba mwana ngalo ba français indi bo éviter kisubu a éviter chilu ba éviter nous nous vantons de notre aliénation. Nous nous vantons de ce que nous nous séparons de la vraie âme nabiso. Tango to kabwana na bo biso bo abiso. Ndeto ko mikumisa pona ko luka ko kokana na mondele. Longembu. Mopaya yaki na mayele maye. Na makolo maye anyati bon koko bonso. Ban koko abazuba umbu baye. Wane esika nkona nilangezu wa bokono esika nkona nilangezu wa bokono esika mopaya ye aniati bonkoko aju bankoko baumbi banze mo yanga ipe na eba te so boyoka vie bokula yemba ngope na yembisa ka ngo veme ngamu pe na yemba bino le boluka Jean Kubala awumeli na album e obimate est-ce que banze mo Jean Kubala ayembela ka bino boyoka kangu bovandi na yembo go yebite abano le baluka pire peut-être Yesu ka ya Yehoshua tovanda na bino boyoka ngai na pesi motema na koluka bwanya mpe mayele na mokilinga na kamu amoni lolendo ndenge kongalo socialité okokanisa yango bwanya na luki mpo na manyola nini yango koyeba nini kozanga koyeba namoni bobola likona ngomba na Congo penda bobola ndenge botombola bobola la majorité ya bato bobenga grand prêtre na Congo tunaye badefisa ye Canada amema bo grand prêtre boye ya Congo kena na Canada est-ce qu'on continue boango bo grand prêtre to okumisela yango na yembi na moni bobola likona ngomba pe na moni nkita emelama na na yebike mosengo a grand prêtre na ndinga so mosengo a otikala mosengo tina Rome il use de sa matière grise ndenge moko awa tina Rome il y a des gens comme ça docteur Tiani namonaka docteur Tiani namonaka il use de sa matière grise ici et ailleurs pareillement zaluka matungulu ndeko matungulu na awa na libanda ba grand prêtre boni ototanga ka bakotika le grand prêtre awa pe libanda ndenge moko dayo moko Jean toza ba flatteur nous sommes des flatteurs normalement photo zongi sa batu nisika baza soki na Congo ko za ministre et na France ko za ministre te oza muto ko éliminer ko écarter kenda oza business na yo soki na Congo ko za député et ko za député aux États-Unis te lomba toza na mboka ya liyo tote kasi Jean Gobaye na vente ya disque yo obimisi album awa tope ndeko tokoko cha est-ce que vous permettre ngana tanga kombo tanga ndenge na bino ndeko fali pupa to ndeko weranson to ndeko jibe piana obimisi album nziamo kwa kisasa est-ce que na une année vente na bino ba recette ko za la peu près ndenge moko to bobimisi na tala eloko oluka wana eza mo complexe kisasa bato baba mpiake bakopiaka ba disque musique à Jean Goubal s'adresse na bato baza na moyen tikala koyeba ba disque à Jean Goubal basomba yango eza ba disque biso bakenaka ko copier mais bato ya Jean Goubal basomba disque po moi mingi ba na conscience moto moko ayelanga na ndako akopia disque na Angola akopia akabolela bato na ye disque na ngai ya copie mokomuso ayelinga na ndako yo pesa $200 abi na kopia nze mona kabela bato ko bato bando lukango na mona ki yango te kuna elikuwa naona kisasa na lekina pesa $200 luka prix ya ba copie na sela bato moi j'ai des gens des clients comme ça vous comprenez na be ngo ba client mais babilo na bino ah buya c'est comme na ye ba te place mutu normal ko sombango. Merci, c'était bien Jean Goubal Kalala. D'ailleurs, au pot bana poto mituna na bino yango ezoza ba réponse. Mais bike bo mituni sa mais Jean Goubal na bite mutuna moko yelinga isikoyo. Santé ya musique ya Congo.
yo ozomona ezokende ndenge nini nzoto ya miziki ya Congo eza kolongono to eza convalescent to ezali maladie nani omoni toflatanaka te koflatani miziki eza mosala ya moto mais soki moto deja aza maladi mosala boni mosala nini kozala kolongono. Le Congolais est malade. Et le Congolais, il est malade dans son âme. Et le traitement de l'âme, c'est le divin. Congolais a yebi comme ma maladie n'est en coloté. Congolais a aucun d'accord skivé un colo, a fait un colo. Et bien là, tout le monde va pasteur, va coopérant. Dès mon avis que coopérant dans la politique, il y a des coopérants dans l'église. Des gens qui vont à l'église, bakanis baoko sanzambe. Bayeli nzambe te, bayeli likonda. Baye kuluka likonda nasima kombo ya nzambe. Le Congolais est malade. Comment voulez-vous que le travail qu'il fera soit en bonne santé? Nous devons guérir d'abord l'âme du Congolais. Yangona oloba investir dans l'humain. Congo ezana posa bato bakolei samolimo. Le Congo a besoin des bons bergers. Bato okolo akoza atindi na bilanga na po basa mosala na ye. Congolais ezana Congo azana posa ba théologien te. Congo azana posa ba pasteur coopérant. Congo azana posa ya ba médecin de l'âme. O bagoza batinda minankolo solo baza. Mais bazana tango ya ko se target na keno musika. Parce que tu nga so musique ya Congo ezana bonne santé. Neni musique ya Congo ezana bonne santé alors que zo sala mana batu bazana santé ya âme. Moniato. Apôtre Paul a dit, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme. La santé commence na âme. Ce qui m'a dit, moi, maladie. Le sang, moi, j'ai un cop. Otongi banda kuna bino bobenga ondaka nzambe. Yo somona église ya nzambe za la komba bato. Boni okoya kopesa eteni ya mabele na ndako yo tongi kombo na yo lobi ndako ya nzambe yo biteke magablo wana epote ezaka na bakombo ya bato basala yango eza danger awa nayebisa bino bana mikili bana Angola bana Braza niveau jango bala zopanza nteke awa nayebi te naza liboso ya philosophe to naza liboso ya musicien to naza liboso nazo comprendre te mais Jean Koubal est-ce que mayele oyo kolo atie kati na yo pe ndenge yo développer yango est-ce que musicien moko asala ba potentialité wana oyo yo yebi ngai nani nakomi potentiomètre non po na ndenge ke bomonanaka pe bofandaka bosololaka moto ya mayele soki avandi azosolola akoyeba te moto nakosolola na ye mayele na ye eza mpenza dongi lokwa yo moko olobaka to mayele na ye ezali molai to mayele na ye esuki nzinga mayele ya moto ezali mingi lolenge ne ya kokabwana na mosuni soki omoni moto alingi mosuni ne mingi yebake na milinga aza moke soki moto amilingi mingi na milinga aza moke yawo esana naloba kristo andoloba ngo boye soki moto alingi nzoto ne koleka ngai aza digne na ngai te or congolais lelo aza mosuni yoka baphrase ya sagesse ya Congo mwasi nde nzoto mobali nde poche c'est-à-dire
oyo mosuni oyo eteni elamba mwasi nde nzoto mosuni te mobali nde poche mobali kuta mosuni te eteni elamba bo bato ya bongo bakozwa mayele wana lena bile imbécilisation collective du Congolais eza na canal mingi za ba musicien c'est mais parce que ils préfèrent vivre dans cette idiotie là ils se vautrent dans l'idiotie ba na posa te ba yebisa bango yo pe polele que trop ba bayo ba ngai Christu na ngai nani polele hein ba pire petit à Christu hein ba ndoi Jean-Baptiste abibino bana banyoka ndani Alexis bino kokima kanda ekoya abenga ba docteur ya loi hein neti lelo abenga ba pasteur aza ba bino bana banyoka ndani Alexis bino kokima kanda ekoya po ba pasteur na bino ebele ba bana banyoka ba pasteur ebele ba bana banyoka neti mama Nora Kaninda Mpunga abaki na tuna yo est-ce que Jean Goubal azaka na likanisi pe akobeta ba Olympia ba Zénith ba Bercy est-ce que azaka na likanisi wana ngala producteur te ce producteur amemi ngai kuna na kelebeta yo zolo ba Olympia na ba Bercy po na batanga ba kombo yango te mpo ba musicien na biso ba artiste ya minene ya mboka oyo bakendaka pe bana ya poto ebele ils ont dirait festival artiste ya minene naza d'accord te na kombo loba ba musicien ya kombo monene artiste ya monene keba un artiste ce n'est pas une star un artiste ça reste d'abord l'âme et puis bino ba musicien na bino kombo kenda sango makasi ba artiste pena minene te et ndeko na sakanaka na ba mo te. Il y a des grands noms dans la musique congolaise au Baza Penza, ba grand artiste te. Yo moko tanga ba kombo ngai te. Je te donne des canevas yo kenda ko analyser. Omoni science et pesaka ba norme yo kenda ko classer bateau. Je parle des grands noms qui ne sont pas de grands artistes. Neti ngai pona ngai grand nom, grand star. Artiste monene ya mboko yo neti Jean Goubal te ngana na star te d'après nga ngana ka musicien wana etali bobele ngai wana komi ya yo na boyo balobi c'était la Jean Goubal kalala bana poto makambo eza danger tant nazolela bana poto po bino botuna na mituna mais bino pe bana poto wana posa le fort botombola bilamba na biso awa tozala ba couturier ya moto ino boyela ka biso ka bakaza moto awa ba mazatomo wana ngana na master na ngai Elijo hotelio Elijo ko bar na couturier na yebi ndeko na biso awa komona ekimaka ndeko na biso couturier yoko kaditoza koko bar na couturier nazana ndeko nanga moko na découvrir kobanga te kombo ezokima men leto mesana Cédric oui Cédric koko na couturier nous devons apprendre à créer des richesses na mboka toleke esprit ma betro au moins melo yebi na oke yanko koko na couturier o préféré o ne ko somba ba kaki ya batonga mabe mais na poto ke osomba elambo batongi na motema yanga na pe bandeko badémissionna bandeko ebele badémissionna na mosala pourquoi na bonzambe babisala mosala na yo loko okosalela yango nzambe parce qu'on ne sait jamais okokanga mwasi mosuki lelo okangi yango na motema no mobimba lere mwasi wana akobima akekutana na mwasi chef de l'état tuni nana kangaki osuki yo est-ce que nakomona ye omoni sérieux okangai nango suki ekuti yo mwasi chef de l'état ntango okanga mwasi chef de l'état ake na masanga na bango ya basi ya chef de l'état suki no kitoko nani akangi ka yo mwana wana banokanga basuki na yo na sa nzete ali dame
okoma okende kokangaka basuki na Pérou na Bolivie na kapo okangaki yango na motema na mobimba yango nzambe abisala mosala oyo kosala esika okosala na nkuku sala yango lokoko kosalela ye. Mais ça nous perdons parce que toza dongi peut-être mosala oyo nakosala na nkuku kolo akomona émission oyo ezoyandulaka ngai na oyanduka emona question eza boye na ki fo kata ngai. Mais ezali na baike bakotunaka est-ce que Jean Goubal azalaka na orchestre to aza juste na bato moko abengaka concert baakompagne ye soki azalaka na orchestre kombo ya orchestre Jean Goubal ezalaka nini? Bato yango batikali na ba 14e siècle musique ezala su bongo te. Jean Goubal azala na bacollègue musicien baakompagnaka ye oyo bayebi répertoire na ye bayebi musique esili atango ya ndule nani aza disponible yo toke makambo ya baorchestre wana makambo ya kala lokwa na Kisasa tomonaka musicien songolo et son orchestre boye na boye et son groupe et boye na boye. Mais Jean Goubal tomonaka kaka Jean Goubal mais soki omati na podium wana okomona Jean Goubal aza ye moko te aye na bato bazosimba lindanda wakobeta mbonda yo longwa na groupe kende sa Jean Goubal el Paris kasikede nayebi te tomoni ngonga tokomi kokende na suka nayebi te Jean Goubal maloba ya suka mpona bamusicien oyo babetaka miziki ya Congo batombobaka bendele ya miziki ya Congo to mwa liloba mpe ya suka mpona bato bayandaka ya Jean Goubal na miziki na ye. Message de la fin soki ezali message de la fin oyo ya fin sikoyo eza ya mokate mpona émission kasi mpona émission nazoyebi soki sikoyo nalobi tolo nayoki mokate te fin FAIM olotie FAIN menga atiango FIN ya FIN ok mpona fin ya émission napesi bandeko mbote ebele Jean Goubal yango ye wana esika tosololi toseki esika totandani mpe bavérité mpo toflatane trop mboka eodéveloppe te. Ça fait 60 ans toza pays indépendant mais toza esclave ya kosakana te. C'est pas normal. Nous sommes esclaves. En fait, boumbu po koma moumbu ya moto. Faut banda koza moumbu na yo. Oko kena okoma moumbu ya moto te soko za moumbu na yo te. Na lobi boye. S'affranchir. Oh ndenge mokonzi ya franchissement alobaka. Mokonzi yango Yehoshua. C'est connaître la vérité. S'affranchir, c'est acquérir la connaissance. Ce que moto aza affranchi à cause de moumbu ya moto te. Yangana bomona ba dictateurs pe baka ba umbu na bango moko. Et les dictateurs sont les plus grands peureux na mokili. Ba sankombraka yo to mona Jean Goubal tamona na garde du corps. Ba dictateur ba na ngulu pa ya ba garde du corps, c'est-à-dire ba banga. Na ba costume, na ba cravate. Et là ba gilet pare-balles, chaleur. Christ a dit, sortez du milieu de mon peuple. Ce qui kola a tonginda côté moto a tonga a tonga pamba. Ce qui kola moto a battre la terre, bagarre du corps, bago battre la pamba. Connaissez la vérité, c'est elle qui a franchi. Oui, il y a le kanisi Martin Luther King. Même bandouté azoté à vie. N'a senti le quoi à faire langue comme proche. Un homme affranchi. Un homme libre qui n'a ni peur de la mort ni peur de rien. Il n'est pas esclave de sa chair. Poni bato barami yibi. Po bato saka mosuni. Mosuni o banzo keba oya ozanga pamba. Kola binde kasala kate kasaliaka. Pongo yo moto boni. Soki no ya moto na yebi motu motango na ango. Namo kutu mokolo soki yebi motango na ango. Ndekasa kate kasaliaka.
bino bayeba tata na bino na mitema mabe bazala na yango tata ya nani akopesa mwana libanga soki mwana asengi ye lipa abongo tata wa likolo akopesa olela kongole aza atanga kombo ya nzambe mpona akanisi akokosa nzambe tala ndenge Pierre alingaki ameka Kristo. Pierre abi mokonzi ngai na yo Kristo wa ngai na kolanda yo bipai biso. Kristo abisi sia taba Pierre ka lelo owanga na 3 fois avant sosele so babi na Pierre bongo Pierre avani na Kristo na busuli balobi ni bongo sia taba Pierre musu yo nani Congolais ya nzala boye moumbu ya piaka moumbu ya nzala yo nani okenda olakela nzambe. Merci. C'était là Jean Goubal Nabi mon continent Blaise Kiafuka, l'homme prudent va venir le mal de loin. Yo moko ki Jean Goubal ndenga lobi que Kolo Yesu aetsa ki Pierre sia taba Pierre lela rwanga na ngamba ya misato bana poto na bosanité. Dieu merci Diabanga. Ndaka banze moko Seigneur yondo yebi bapasi na mona pona. Kristo atamuni pasi pona bino bapambie basete yo moni su pasi pona ye. Vraiment balobi makambo eza danger. Il faut vous comprendre que musique à Jean Goubal. Oui, banze musu na yo ka tikana lo bapeka ka émission c'est o mokote akoka ni na yo zanan. Observez la nature, vous comprendrez les choses de l'esprit. Vous voyez, on a coordonné, au côté de ça, ça pas tout naïe. Au comme vous voyez, ça pas tout mon côté, et qu'au na au maxi. Sauf que vous comparez ça pas tout na coordonné. Boni, vous comparez pas. Bikela mouna kolo mokeli. L'Éternel fait être à partir de rien. Coordonné a peu sa sapato forme à partir de cuir, oh ya salaté. Que la lumière soit et la lumière fut. Ce qui pour la lumière est nzambe, ozo comparer à ngona mokeli. À partir du néant mon côté, ako kani na ne badele émission na baki. Monoko a mutu ko tato la bonne nzambe te. Yoka ba faute. Ça c'est une faute. Yango na bi les vrais adorateurs adoreront en vérité et en esprit par des soupirs inexprimables. Monoko a mutu za salité za mbindo, za moke. Zamba sali yango pepe sa ba kombo na bikela mo ya kelaki. Zamba pese mono kwa moto po tatola bonene na yete. Merci. Babi wani zaki Jean Goubal ezande ngonga. Soki ngonga zaki ebele mais tozuye peta mulai. Mais to surprendre bino isusu ata deuxième épisode na Jean Goubal. Mais pour na lelo vraiment internaute na biso tout. Ba o balandaka au Grand TV ba abonné na biso tout. Vous comprenez ma ramande et zokende. Ezaka kawa. Au Grand TV ne mamba boye sala maka. Merci. C'est Fora Kasenda moi sin Nzambe na bosanité. Na bosanité Dieu merci Diavangama. Sans gêne. Babi osa makamba bia ONG na yo ekende musika. Babi sans oublier Divin Kimbembe. Jeune moro boye écrivain. Tala, moni divin ndozana il faut na mémoire pas Jean Goubal bo panzanteke Jean Goubal mazwa livre no wana tanga ngo bien comme ça au publier yango de bosanité na musika roi David mobali ya mama Dina babi mama Dina mama sociale $500 c'est rien ya bino yango wana tokutani mbala sima merci ciao.